Congo Check Check TV ya Sibu Mutombo, bana nyonso ya Congo, bote na bino bino luta na emission. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi baoyo ya ngai Mama Jose oyo tokomi kosolola mikolo oyo, Nzambe apambola bango. Nazopesa Mama Hortense femme sage, batisa maison mbote mingi na kerison malamu, Nzambe apambola ye. Mama Chantal na Darmac, napesi bino mbote mingi. Bino nyonso oyo bolandaka Mama Jose, oyo bosepelaka na Mama Jose, Nzambe apambola bino, Nzambe amona bino. Lelo tozokutana na masolo kaka ndenge tobandaka kosolola, kaka ndenge tolendisaka. Nzambe azala na bino po bolanda nga malamu. Lelo nayebi ke tokomi na suka ya kosilisa annee ya biso. Tobandaki le premier janvier, biso nyonso na mabota na batu nyonso tosepeli, Nzambe abateli biso. Toyebani na batu ebele oyo baza lisusu te, tokutaki na ba matanga ndenge na ndenge, mais bolingo ya Nzambe wana eza kati na biso. Yango toza na eloko ya kopesa te, tozo pesa ye merci. Eh nazo kende pe napesi pe papa Boss Mutombo Sibu eh merci mingi pe napesi ye pe Nzambe apambola ye po azongisi ngai po tobanda lisusu kosolola. Nzambe amona ye. Na kati ya masolo ndenge nayebisi bino ndenge tobandaki mobu na ndenge tokomi na kati kati, toyebi ke ebele baza lisusu te ba ndeko na ngai, ebele babungi. Tokeyi na ba matanga ndenge na ndenge, babungisi bana, babumisi ya bango ya mituya, mais yo na ngai toza na bomoi. Eloko nini oyo tokopesa Nzambe? Tokopesa Nzambe merci. Nazolendisa oyo azali na mawa ke annee oyo esukeli ngai kaka boye, nasali eloko te po na nini? Komitungisa po na bongo te. Yebe ke Nzambe azali na bomoyi. Soki Nzambe wana azali na bomoi, yo yeba ke nionso ozoluka okomona yango. Ba ndeko balandi, nayebi ke Annee oyo nanu esili te, totikali na mois mobimba. Oyo muntu akoki kozonga sima ayeba ke souvenir nini ya malamu oyo ekoki kokota na motema na ngai pe liboso ya ba ndeko. Ebele na annee oyo baza na ba rando, rancune na famille na mabota na ba ndeko, ba mosusu divorce ekotelaki bango, ba mosusu makambo ndenge na ndenge oyo bakutanaki nango na annee oyo. Mais il faut nionso wana tozongisa mayele sima, toyeba ndenge ya ko sauter po tokota na mobu malamu. Tala Nzambe ndenge azo senga biso. Tomonaki na mokanda ya Esther, tomonaki mokonzi alalaki te. Amitungisi nini oyo ngai nakosalela Mardochee? Mais Mardochee wana azalaki nani? Azalaki sentinelle. Biso nionso toyebi ke ba sentinelle nani alingaka bango? Meme na ndako ya ndeko nayo aza na sentinelle, meme bonne na mwana musala, yo soki oye oza kaka mwana musala nayo oyo aza malamu te, azalaka kaka boye, il faut obengana ye, ce que baza batu moko bazalaka na tina te, meme azo batela mokonzi, mutu akoyeba kaka mokonzi, jamais akoyeba mwana musala, akoyeba carte ya mokonzi te, aza kaka oyo il faut kolongola ye, baza batu moko batiaka bango mise à part, mutu moko te amonaka ke baza na motuya, ba ndeko na ngai. Ndenge yo pe ozo mimona ke lelo naza na motuya te na miso ya batu. Yo olingi batu mais batu mosusu pe balingi kaka babungisa yo na mokili oyo. Mosusu alingaka yo te. Ba ndeko nazo betela bino lisolo. Tovandaka na batu mosusu tozo sambela na bango. Omoni azo yebisa yo eh mama Jose yo pe oza muluba mais yo oza lokola baluba nionso te. Mais na baluba awa mais ngai naza muluba mutu azo loba likambo wana. Otali kaka oseki olobi ah pona nini eh nasepelaka na bango te pamba boye mais osali pe eloko te akutanaki pe na mwasi ya muluba asali ye mabe te kaka pamba boye omoni mutu alobi ke na yini toza na batu ebele oyo bayina batu na annee oyo bazwa ba decision ya mabe basalela pe batu mabe mabe ya koleka mais nionso wana eza ba souvenir ya mabe toluka ba souvenir ya malamu. na mabota na biso, na ba foyer na biso, na ba eglise, na bisika nionso toluka ba temoignage ya malamu ba ndeko na ngai. Tokanisa na batu oyo tobosanaka. Yo obosana batu nionso. Meme kotala bato, meme ata appel ya pamba boye obosana. Lelo na ye mama Jose mpo na koyebisa yo ke zongela nzela na yo ya malamu. Ntango yo kozongela nzela ya malamu, Nzambe mpe akokota kozongisa yo na nzela ya malamu. Bandeko, mema na mabota, bamosusu na bana na bango, bamosusu na mibali bayokanaka te. Ndenge ane oyo na ye na mobali na ye balalaka sika moko te, baliaka sika moko te. Oyo akoti ndenge na ye, oyo mpe akoti ndenge na ye, baza kaka ndenge wana. Sikoyo modele wana bokokende na yango wapi? Bokosuka wapi na modele wana? Zongisa makanisi nsima, obenga papa, bosolola, bomona ndenge bokokende na ane oyo tozoya nango. Ebele papa na bana. Bana baza kaka epa mama, ye akomaka kuna te. Mama alobi papa akokokoma awa te, afundi mpe makambo ebele. Papa atikali kuna, bandeko awa bayebi ata eloko te, azotelengana. Mosusu mpe mama ndenge moko. Bandeko balandi vraiment, mama Jose aye koyebisa yo, zongisa makanisi na yo nsima. Benga tata ya bana oyo boyokanaka na ye te, na annee oyo bobongisa na ba decembre oyo, annee mosusu ozua ndenge ya kotambola ya sika. Nzambe azosenga biso bongo. Na ba oyo oyebi, oboma na mitema na yo, oyina mutu mosusu asali yo eloko te. Ngai nasepelaka na ye te. Po na ngai penza bakozala ata awa te. Eza mabe, eza mabe. Luka mutu wana yo osepela na ye po Nzambe wana akosepela na yo. Na ba oyo na ba famille na mama na tata atinda ata biloko na ye awa batu baliaki ndenge tomesana kolia azongi motema na ye chaque jour alingi koyoka ata appel te. Zongisa makanisi na yo sima ndeko, benga libota na yo bosolola bokoma mutu moko po bomona ko sauter mbula oyo ezoya. Souvenir ya malamu ezala. Ndenge bayebaki, bamonaki souvenir ya malamu ya Mardochee. Azalaki sentinelle mais azalaki ko garde mokonzi na ye bien. Atie ba, soki mutu aye po aboma mokonzi, ye moko amipesi ke baboma ngai ke baboma mokonzi na ngai. Mokolo wana bitumba eyeli ye, mokonzi alalaki te. Alobi, nakoki kosalela ye nini? Tala ndenge a sauver ngai. Mais biso toyebi ke ba sentinelle mutu alingaka bango te. Lelo namoni baye kobongisa po ezalaki soni ata yo tata nayo aza sentinelle okoki koloba te ata na ecole ozoyoka soni ke batu soki bayebi ke papa nanga aza sentinelle eza soni baye kozua bakomi koloba ke baza ba securite ba securite baza pona kobongisa kaka mot wana ke batu bamona ke eza malamu mais aza sentinelle sikoyo bakati Po ba bongisa ke eh nazo sala baza baza ba securite cote non baza ba sentinelle tellement soni elekaki baye kobongisa ndenge français ebongisaka eloko chaque jour baye kokumisa bongo tomoni sikoyo batu bakomi boye ba mosusu bazo mema bibembe omoni kaka tokomi komona ke eza na valeur mais kala ezalaki bongo te Omoni bakangi gant amemi bamemi ebemba kuna bato ba securite oyo ba oyo ba oyo bakei kozwela yango na cour mpo na koyeba kogarde mokonzi na biloko na ye. Mais liboso ezalaki bongo te, ezalaki ba tata moko balemba, omoni kaka na ba costume boye bameli masanga balali libanda wana. Soki yo tata na yo aza na mosala wana okoki komiboma, olobi eh Nzambe papa oyo penza soki bandeko baye koyeba ke papa na ngai azalaka sentinelle eza ngambo awa. Mais batu wana Nzambe ayebaka bango. Azalaki na motuya na miso ya Nzambe. Ne batu bazali komona ye muntu pamba. Amana atali boye alobi yo il faut naboma ye. Asali ye pe eloko te. Ndenge yo osi obomi batu na annee oyo. Oyo basaleli yo ata eloko te otali kaka boye oyo azalaka boye. Po na ngai nakoboma ye. Oyo aza boye oyina na mwasi na yo oyo yo oyaki na ye awa olongwa na ye awa okeyi na ye kuna oyini na mobali na yo asaleli yo pe eloko moko te bana oyo oboti ba mosusu bawangana na bana combien de bana toboma ozalaka na bana 5 batuni oza na combien naza na te 3 wana obomaka bango eza peche ndeko likende oluka bana yebisake na wanganaka bino mikolo nyonso oyo naza na bana mibale bongo misato oyo bakeyi wapi Mususu pe omoni mwana na ye moko nasi na moni awa mwana ye boye oh aza mwana na nga te aza mwana ya quartier moko boye aye kozuela ye bana ake kotikela ye na classe telema akoti libala mususu aboti bana ya sika oh wana mwana ya kala wana akomi mwana ya quartier na ndenge mwana wana ayaka kozua bana wana biso pe toyebi te kaka ndenge makambo bako pimela yo biloko ya kolia mais likambu jamais balobi azalaka mwana na ye. Soni ya modele wana mwana akomi mokolo, yo moto osalaka biloko wana. Ba mosusu otika bango awa, obosana bango. Soki babengi bana ba yaya oyo bazalaka pe na motungisi, bana na yo moko ozoboma bana wana. Annee yango oyo tobongisa bandeko po tomona kokota na annee mosusu na ndenge ya succès, na ndenge ya ambiance. Po makambo na biso mokolo mosusu oza na problème, Nzambe akotala na souvenir, ah moto oyo penza aza moto malamu. Tala ndenge apesaka moto eloko oyo oyo ye ayebi te. Tala ndenge aliaki na bato na ndako na ye. Tala ndenge banda akei poto, azalaka kaka kobenga bato na bana quartier, kopesa bango mbongo, kosunga bango na biloko. Lelo orphelinat eza awa etondi. Basi ba autoriser. Soki oza ata na savon moko okokende kopesa. Eza lisusu moto aye koyebisa yo ke ngai nde naza na yango, pesa ngai nakenda kopesa. Eh-eh. Otindi kaka famille na yo, kenda na mwa loso oyo, okende kopesa bana ebitika wana. Eza souvenir monene Nzambe akokoma na liste na yo. Mokolo likama ekoyela yo okoloba, Nzambe, kanisa ngai. Loso oyo ngai naza kotinda na Congo, baye kopesa bana etika wana. Ngai nde naboma tata na bango te, naboma mama na bango te. Nazopesa kaka mpo na kombo na yo, yo Nzambe na bomoi. Nzambe akofongola souvenir wana ndenge afongolaki ya Mardochee. Omoni likambo wana eye moke. Na ba oyo bazalaka na likambo, kozua likambo monene koleka na Nzambe te ba ndeko. Likambo nionso eleki Nzambe na makasi te. Il faut biso tomona likambo na biso moke po Nzambe amona likambo wana monene. Yo ozo mona kaka likambo na yo ekomi monene. Eza na likambo moko te na mokili oyo, oyo otuni mutu eh nde ayebisa yo nanu amona te, meme maladi. Oye nazoyoka likolo na ngai moto mosusu eh ata ngai pe nayokaki moto wana. Omoni ke na mokili oyo likambo moko te oyo ebandaki epai na yo ezalaka te. Nionso tokutaka yango awa mais tokozala na yango kaka na bana na biso bakozala na yango. Ba oyo balemba na makambo wana annee oyo esili Bobongisa decembre oyo luka pe 30 jours oyo osala pe bolamu bolamu wana ekoki koluka koleka na oyo abandaki kosala banda janvier yo osali kaka na ngonga moke nzambe ayokeli yo mawa nzambe asaleli yo bolamu wana bandeko kaka ndenge na mesana po tobongisa annee novembre oyo vraiment tokomi na decembre decembre oyo toyebi ke eza na bato mosusu baza na liste bakokufa bakozala pe te Toyebi te tokosuka na ba nani. Tango mosusu yo pe okozala wana, tango mosusu ngai nakozala. Mais nionso wana il faut tobongisa ba ndeko balandi. Tokotaka na makambo ya politique eza ezalaki awa ya makasi na mboka Congo. Toyinana na ndenge moko na ba camarades oyo tozalaki na bango. Biso nionso toyebaki ete tozoluka changement. Tango ba changement eye, tomoni oyo akomi hum ngai kutu tolobaki wana te. Ah! He kasi eza ya bino. Tokomi kotambola omoni ke bakoki kosalelo ata mabe osali pe eloko te na bokonzi wana yo pe oza tata nayo aza kuna te aza ata depute te aza ata nani te tosepele kaka kosepela ke mboka ekoki ko change mais eyela biso mabe ba mosusu babomana ba mosusu ti lelo basololaka te meme na mboka bozali meme awa bokoka kobongisa pona bokonzi wana tata mwasi nayo azali te noko nayo aza kuna te Boza kaka batu lokole okoki koleka pe oyeba ke bokonzi ozo welela nini na mokili oyo eza na mutu moko te akosala 150 ans na mokili 100 kutu eza pasi sikoyo tozo bomana pona nini tozongisa makanisi relation na biso nionso tobebisi il faut tozongisa yango na decembre oyo Po Nzambe azonga na kati ya mabota na biso, po Nzambe asalela biso ba ndeko balandi. Nayebi ke oyo nde nayaki po na lendisa bino na makambo oyo, oyo etungisaka batu, oyo ba mosusu balingi bamiboma, oyo batu baza na ba probleme ndenge na ndenge, mosusu lelo alali te, azotala alobi mboka oyo naye kosala nini, nakende ata mboka mosusu, oyo mboka eza na boye, tala ba mindele boye na boye, mais Nzambe apesi yo mboka wana. Yo kutu oza na libaku omoni mundele fara fara biso tango tozalaki towuta ba mboka wana soki omoni mundele boza sima bozo landa mais yo oza na mundele obetaka ye na ba mbata na mboka wana nionso wana nzambe asali yo omoni yango te olingi yo okoma nani oyo nzambe asali ya munene oyo amoni ke azo salela yo yango wana Soki mutu mususu aza bien na mboka oyo ozali wana eza ke crace wana yo nde oza nango te tango mususu yo pe oleki ye na eloko moko boye mais telema biso toyebaka te towelelaka kaka eloko mutu aza nango bokoki kozala na classe mama nayo asombeli yo sac oyo asombeli ozomona mutu alingi kaka eh mama olingi osombela ngai couleur wana mais ye wana azoluka couleur oyo oza nango nyonso wana eza nini motema na biso ezalaka na kimia te mitema na biso eza mabe. Mitema na biso ezulukaka biloko bato baza na yango. Bana Nzambe apesi yo, yo ozowangana, omoni bango mabe ya baninga nde okomi kopesa bango ba français wana. Viens, otomboli ye, mais oyo ya yo eza aza mabe. Nzambe alingaka bongo te bandeko. Tosepela lolenge Nzambe asaleli biso. Tosepela na bato oyo biso tosali te, mais tomoni bango na miso. Tosepela na mosala Nzambe asali oyo biso toyebi te. Po bisika towuti toyebi te. Tomoni kaka ba papa na ba mama na biso. Mama bisika oyo mama awuti oyebi ye te. Mama pe ayebi tata na ye bisika awuti te. Toye komona biloko wana nyonso bongo. Mais mutu asalaki yango aza kaka Nzambe. Mais sepela na biloko wana ndenge okutaki yango. Totika mitema mabe. Totika mitema mabanga. Kokaniselaka bato mabe. Koboma bato na miso pe na maloba. Ozo boma ozo yeba te. Nzambe alingaka bongo te. Totika na songi songi. Totika na makambo ozo yo mutu ozo loba likambo obatami ba muninga bazo bomana yo ovandi ozo beta maboko eza mabe nionso wana il faut tobongisa ba oyo annee oyo bakendaka ata ndako ya nzambe te bible elobi kota ata mukolo moko par annee Annee oyo ke luka pe kende na to ata na eglise osambela otubela mabe oyo nionso osali batia yo loboko nzambe wana akobandela na yo etamboli ya sika na oyo annee ezoya ba ndeko balandi vraiment nasepeli mingi ndenge mungongo na ngai eyokani na ba ndaku na bino en tout cas naza na eloko ya kopesa te Tozo pesa kaka boss merci po ye nde asepeli bomoni ngai namoni ebele ba eh mama Jose ozongi eh mama Jose ozongi nazalaka kaka mais musala nde ezalaki na punition nango ezalaki na reglement nango tolandi yango po tokomisa na suka Nzambe vraiment apambola moko na moko na ndaku na ye oyo aza na ba problème oyo nawuti koloba Nzambe asunga biso na ngai pe biso nionso tobondelanaka pona ba mususu tokoka kolinga batu ata na makasi ata motema nayo ezo boya koka kolinga ata na makasi ba ndeko tokanisa ba ndeko oyo totiki awa ba souvenir ya malamu annee oyo oyo otikalaka opesa ata eloko te annee oyo kanisela ye ye pe ayeba ke yo ozalaka Opesa ye nzambe wana akopambola yo ba maman ba tata na biso na pesi bino lisusu mbote mingi ba oyo en tout cas bakanisaka ngai nga pe nakanisaka batu nionso nakomelaka batu nionso natunaka batu nionso ngai nalingaka batu batu pe balingaka ngai ndenge nzambe alobi ke tozala na bolingo alaki biso eloko moko te meme mituka meme ba pango te alobi ke bozala na bolingo Bolingo nde Nzambe. Soki oza na bolingo te, oza na Nzambe wana te. Kotika kotanga ye. Tokoka kosala effort po tozala na bolingo, po tolingana. Biso nionso toza basumuki na se ya moyi, mutu malamu aza te. Nayebi ke ya ebele nazalaki na yango, yango wana maloba wana esunga mabota nionso. Nasuki wapi awa, napesi bino bye. Congo Check Check TV Niasi Bumutombo bana nyonso ya Congo bote na bino bino luta na emission.